Dieu attend de ceux qui s'approchent de lui une conduite irréprochable. Alléluia. Marquée par l'intégrité et la vérité. Samba lingi bana na yo bazali ko pusana epai na ye bazala ba o bazali modèle ne tamboli na bango ne lobeli na bango na comportement na bango ne saleli na bango batu ba reprocher bango ne lokote bomo ya intégrité pe bomo ya bosolo za la partage ya ba oyo nyonso bazali ko pusana liboso na Nzambe qualité ya mene na yo nde lipamboli na Nzambe zo ya likolo na. La sainteté intérieure et l'intégrité morale sont des conditions requises. Zamba zali kolingana yo o vivre bomo ya bo santo ya kokabwana mabe po ete Nzambe ayebana kokumisama na kati na bomo ina yo. Pe l'intégrité morale yango nde za la condition malamu ekosalete yo pusana pokota na ndaku na Nzambe. Alléluia. Nous allons nous lever pour nakoyeba na kotanga Biblia na biso. Maloba na soya yambo ya tongo ya lelo tozali kotanga na mokanda na Psaume chapitre 24 à partir ya premier verset ti na C. Toki maloba na Nzambe rapidement. Amen. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renforce. Le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondé sur les mers et a fermé sur les fleuves. Amen. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Question. Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Est-ce qu'on peut s'asseoir? Est-ce qu'on peut s'asseoir dans sa présence? Acclame pour le roi des rois. On continue la lecture. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge. Et qui ne jure pas pour tromper. Et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel. La miséricorde du Dieu et de son salut. La miséricorde de Dieu de son salut. Voilà les partages de la génération qui l'invoque. Voilà le partage de la génération de qui l'invoque. Acclamons le roi des rois. Ma sœur Koki Kofanda, Zamba Pambolayo, de ceux qui cherchent sa face. Alléluia. La semaine passée, on a eu à parler sur l'amour de Dieu. Nous avons parlé de l'amour de Dieu, mais on ne peut pas parler de l'amour de Dieu sans parler du jugement de Dieu. Parce que le jugement de Dieu révèle profondément ce que Dieu est. Tout le monde y a bien. Si nous attardons seulement pour les bienveillances, pour l'amour et la bonté de Dieu, sans parler du jugement de Dieu, c'est de ne pas connaître le Dieu que nous servons. Or que le Dieu que nous servons, c'est un Dieu miséricordieux. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu d'amour. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu juste. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu de grâce. Lui qui nous a sauvés par grâce au moyen de la foi. Alléluia. Alléluia. Pour mieux le comprendre, il faut aussi comprendre que le Seigneur, le Dieu que nous servons, est un Dieu juste qui juge toutes choses. À la fin du compte, tout le monde rendra compte de ses œuvres devant le roi de gloire. Tout le monde y a bien. Tout le monde est l'équivalent. On ne peut pas dire que comme Dieu est bon, Tommy Pessa, nous nous lançons à faire, à commettre toutes sortes de bêtises, toutes sortes de bavures pour nous que le Seigneur va nous pardonner.
Le Dieu qui pardonne, c'est le même Dieu qui juge. Loba amen ele ki wana. Zambe na lola apambola yo. Na lobi nzambe na lola apambola yo. Le Dieu d'amour que nous avons parlé la fois prochaine, la fois passée que nous avons parlé du Dieu d'amour, c'est le même Dieu qui pose la question pour dire qui pourra monter à la montagne de l'Éternel qui est symbolisée par l'Église et par la présence du Seigneur. Le Dieu qui aime tout le monde, le Dieu qui a la profondeur, mozindo pe molai, yakoye bana kolinga batu nyonso, madali ko poser ba condition pona koloba nani yango akoki ko pusama pe ko bele maliboso na Nzambe. Est-ce que ezali moto nyonso nda ko bele maliboso na yawo? Nzokande ezali na ba critères, ezali na ba conditions esengeli na yo koyeba na ko remplir pour toyeba na kozala liboso na Nzambe na bomo. Toloba meni ya bien. Toloba meni le kiwana. Lelo tozali koyekola les critères pour s'approcher de Dieu. Ba critères ezali ko salete toyeba na ko pusana liboso na Nzambe na bomo. Lolenge nini to ko pusana liboso na Nzambe po eta yamba biso, po eta yoka biso. Solo mutu nyonso akoko pusana na ye na kati na église. Mais koya na kati na église ezali koya na présence na Nzambe te. Ya Nzambe toloba amen ya bien. Toloba amen eleki wana. Tika Nzambe na lola pambola yo. Okoki koya na kati na église. Na kati na église mais sans kozala na présence ya roi de gloire. Mozali na présence ya ba frère pe ba sœur mais liboso na Nzambe pousanité peut te remplir ba conditions requises o ezali ko permettre mutu azala liboso na Nzambe. Alléluia. De Bible ezali koloba na biso nani akoki komata na ngomba na Yahweh, nani akoki ko telema liboso na Nzambe na bomoi. Est-ce que ezali mutu nyonso ba pesi biso ba critère pona koloba na biso ete 124 verset na yango 4 elobi na biso ay répondre moto a liboso akopusa na liboso na Yahweh, c'est la personne qui a les mains innocentes. Moto azali na maboko na ye innocent. Loba amen ya bien. Des mains innocentes ou esalite vivre une vie sans violence ou injustice. Kobika bomo inayo sans violence, sans injustice, et ko permettre yo opusa na liboso na Nzambe. Exode chapitre 20, le verset 13, la Bible dit, tu ne tueras point. Moto ya bomaka te, ya koki ko pusana pe kobele ma liboso na Nzambe. Mais soki yo maboko neza na makila yo bomaka. Yo sala kabaninga mabe okopusa na liboso na Nzambe te. Okoyana yo na kati na église okopusa na liboso na Nzambe te. Soki à moins que otiki oyamboli po otiki. Toloba mena bien. Toloba mena eleki wana. Parce que là aussi il y a la doctrine de la miséricorde de Dieu. Le Seigneur vient nous trouver dans les péchés et il nous sauve. Et la Bible dit, lorsque nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous pardonner. Loba amen ele kiwana. Nzambe na lola pambola yo. Olingo pusana na ndaku na Nzambe zala moto yo ozali kobika bomo ina yo sans violence. Moto bomaka batu te. Toloba amen ele kiwana. Loba amen na munene. Matthieu chapitre 5 verset 21 à 22. La Bible nous enseigne que la colère est aussi grave que l'homicide. Celui qui se met en colère, il commet la même chose que celui qui tue. Na sala kando ko sala makambo. O ko sala to sala makambo Simon regretté. Pe ba dega yebi na ko salima. Moto azaka na kanda mingi te. Ye wana mutako ko pusa na liboso na Nzambe. Po ete kanda ezali lolenge moko na muto azali ko boma. Ya Nzambe toloba amen ya bien.
Je sais que ce n'est pas le message que toi tu t'attendais à entendre, à écouter. Les gens sont habitués. Zamba pambolayo, zamba pambolayo, zamba pambolayo, les dieux qui bénissent. Si vous regardez toutes ces choses qu'on est en train de dire, zamba pambola, si les conditions ne sont pas requises, beaucoup n'anzambe likolo na yo ekoyati. Est-ce que nazolo bana mutu moko? Est-ce que nazolo bana mutu moko? Bakoyebisa yo nzamba lakisi biso pesa boye sala boye osali mais nzambe ya principe. Alobi ete loboko na ye ezalaka mokusete po ezanga kosunga. Mabe na yo ezali ko retenir loboko na nzambe po ne simba yo. Toloba mene likiwa. Tika nzambe na lola pambola yo. Nabi tika nzambe na lola pambola yo. Vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, tu ne tueras point, celui qui tuera mérite d'être puni par les juges. Mais moi, je vous dis que quiconque se met en colère contre son frère mérite d'être puni par les juges. Que celui qui dira à son frère, Raka, mérite d'être puni par les Sanhédrins. Et que celui qui lui dira, insensé, mérite d'être puni par le fait de la gêne. Le verset 38 au verset 42, la Bible dit, ne rendez pas le mal pour le mal. Donnez-nous le texte de la régie. Vous avez appris qu'il a été dit œil pour œil et dent pour dent. La loi du talon. Au salinga mabe, nazongi selio mabe. Au salinga malamu, nazongi selio malamu. Soko zali muto yo sala kama kama motindo wana ukopusa na liboso na zambiti. Amwe ko kabwana na yango. Toloba mena bien. Mais moi, wana nkolo ye moko mutazali koloba. Sermon sur la montagne, mais moi je vous dis de ne pas résister aux méchants. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si quelqu'un te force à faire 1000, fais-en 2 avec lui. Donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Ne rendez pas le mal pour le mal. Pour nos nzambe, pour nos kota ozala na présence nzambe, kozala mutu ya vengeance c'était. Na bongo ukopusana liboso na nzamba koyamba yo, ukoyebisa ye posa motema na yo pa koyeba na kosalela yo. Ya nzambe toloba amen elikiwana. Toloba amen elikiwana. Romains chapitre 12, le verset 17 à 21, Bible dit koloba, ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Ensemble, tout le monde mène bien. Ce qui est possible, yo, zala na kimia na batu nyonso. Même batu ba boy ko zala na yo na kimia, mais yo mwana na nzambe, zala ka moto a kimia na batu nyonso. Tobeteli nzambe maboko makasi nzamba pambola yo. Tobeteli nzambe à la grâce maboko makasi. Nzamba pambolela ngai ndeko moko. Oba amene lekiwana. Soki ezali kaka pona yo luka kimia na moto nyonso. Luka ko petolama. Ne vous vengez point vous-même. Wana na nzamba zolo bako sentir ngai akoyeba. Tala makamba prière ko sayote yo yebi ngai te. Mama yo yaka na église yo yebisa mutuke yo yebi ngai te. Nzambe toloba mena bien. Dans le monde spirituel maloba, les sons jouent un rôle important. Na bokonzi ya molimo maloba ezana nguya koleka nyonso koko sala. Yesu aloba ke ezali te o ezali ko uta libanda ne bebisa ka mutu. Me o ezali ko bima kati na mutu. Yango nde ezali ko bebisa. Penkola lobi mokolo suka
batu bako se rendre compte na biloba loba o baba na ikoloba toloba men ya bien toloba men elikiona. Est-ce que ça bongo na Bible na yo? Dans les derniers jours, les hommes se rendront compte de toutes les mauvaises paroles qu'ils auront prononcées. Koko sela kabatu makambu kakayo. Koloba makambu alukuta kakayo. Mozo sambina. Mukola suka. Maloba na yo moko eko telema. Eko apokte yo. Accusation liboso na zambe. Moyo kima maloba na yo eko salate po bimi na kati na bibebo na yo. Nzambe toloba men ya bien. Toloba men elekiwana. Nazali ko gangela mutu te mais nazali ko te ya maloba na Nzambe. Betela Yesu Masia maboko makasi. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère, car il est écrit: à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Qu'on se venge te, tika vengeance c'est pas une ensemble. Tika nzamba sila na wana batu na yo, asila na na banguna na yo. Bible lobieta sili sakabitumba tina suka. Ateniraka jamais coupable lokola innocent. Tout le monde a bien. Innocent za innocent liboso ensemble, coupable azali coupable liboso ensemble. Ato corrompre ba soda pour nos joyaux za coupable. Pour na ba komisa yo innocent ba condamné coupable liboso ensemble tikali coupable. Tobeteli Yesu Masia nzambe na sembo maboko nzamba pambola yo. Alléluia. Le verset suivant rapidement. On a toutes les choses à faire. Le verset suivant. Mais si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Mais la plupart des cas, lorsqu'on vient dans l'église, c'est l'église qui dit à tout le monde que tout le monde est sorcier. Tout le monde, on ne sait pas son état d'âme. Tout le monde église est comme le sika batu boyo kanipe bolingweza li suspect. Mutu nyonso akomi ka suspect ata bosambela kana yo zomona ye suspect. Ah, tolo ba meni likiona. Tolo ba mena makasi. No sika église etalisa biso bolingo. Église comme ko talisa biso ina monguna na yo. Même ndeko yo bozala kana ye na église moko Bible ezali koloba s'il faut ko sala bolam faut que sala yango mingi mingi surtout na bandeko na yo kati na Kristo. Tobeteli Yesu Masia maboko. Mais les lois allaient le contraire, les lois allaient le contraire. Même bandeko kati na Yesu moyen sala ye bolamu ezate po batu nyonso bakomi batu moko suspect. Bolingwe sili na mitema batu. Pourquoi? Ok, Yesu alobaki soki bokolinga na bino nde mokili bakoyebete bozali baye kolina ngai. Yanzambe toloba mena bien. On court derrière le temps, yanzambe toloba mena elikiwana. Wapi bolingo Yesu atikela kibiso. Kola tikeli biso mobeko moko, linga nzambe. Yo moko milinga, pe linga mozalani na yo. Avant linga ngai, yo moko nanu milinga. Tolo ba meni ya bien. Prezana batu ba milinga kate bango balingi batu mususu. Komona ka batu nyonso suspecté. Zalaka moto na bolingo. Même monguna na yo, Bible ezali koloba soki monguna na yo azali na nzala, pesa ye biloko akolia. Alléluia. Lelo ata ba pesi yo biloko akolia, batu balia kasu biloko abatu te. Batu nyonso bakomi bandoki. Mais toko vivre vie à lolenge nini. Lobi ba quartier kozala ndenge nini. Pokala ezalaki oh viens na biso a quartier. Oh petit na nga quartier, azali ko défendre moi na quartier na bango. Pe tozolia na quartier pe na ndako ba master tozokende kolia. Master na nga ye wana tokola kinayi. Mo toke kolia pa na bango. Yanzambe tolo ba mena bien. Na yebite bino ezaki ndenge nini. Mongo toke maman bango alambi toli ensemble. Ayepe pa biso tolambi toli ensemble. Toke pe pa ba master mususu. To sa tour ya kolia ka ba fufu. Est-ce que lelo ezalaka lisusu? Soki mwana lie pa batu bako betaye. Elongwe kutu bongo e komiti e pa tata mwasi.
Collier pas tata moi sinayote. Collier pas non côté. Méfiance côté na katina mabuta. Wapi bolingo. Yesu alobi monguna na yo soka azana nzala pesa ye. Mais biso même monguna tozo pesa ye te, même ndeko na yo ozo pesa ye te. Lelo batu bakenda sou congé pa batu te. Est-ce que vous voyez bien? Batikali muke, soki muke wana pe esprit ya kindoki koteli bango, mutu na mutavani na bana na ye, mutu na mutakumi na ndengi na ye. Soka nde za ka bongo te. Tikanzambe na lolo afungola motema na yo. Bible lobi à moi la vengeance, à moi la rétribution. Nzamba na makoki ya kobatela yo na bana na yo. Atake musika mutalinga sale mabe nzambe na yo akobatelela yo mwana. Nyonso bakosala ko simba te. Mais soki ozo batela bana na yo na kokimisa bango. Kozana makoki akobatela bango te bakobebisa bango. Mais soko tiki bango na maboko na nzambe. Protection na nzambe kozala partage na yo. Acclamons les rois des rois. C'est la soif dont lui a boire. Car en agissant ainsi, ce sont des charbons ardents qui amassera sur sa tête. Ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte-les par les pieds. Kotika te mabe longa yo. Mais longa mabe nanzela na kosala kamalamu. Tika nzambe na lola pambola mutu moko. Nabi tika nzambe na lola pambola mutu moko. Yami bala lobi nini? Et le cœur pire. Bao bazana le cœur pire. Le cœur pire na linga les années. Motema. Bao bazana mitema peto. Mabe nyonso zali komona na sena moyo utaka na motema. Kimoyibi ezo uta na motema. Kindumbe ezo uta na motema. Lukute ezo uta na motema. Bible lobi na biso Proverbe 4 verset 23. Garde ton cœur plus que tout ce qui peut être gardé. Iloko nyonso koko batela okoko bomba iloko ayambo batela pe bomba motema na yo. Loba amen ya bien. Loba amen ele kiwana. Tika nzambe na lola apambolela ngayo. Avoir des pensées et des intentions qui sont pires et moralement droites. Faut en avoir pensé, pas une intention, ou est-ce peto, il bosse na sambe. Kozala kanaba ruise était, amaye le mabe, logo Satan, Satan a amaye le mabe. Lobelanga amene a bien. Faut longola méchanceté katina yo, faut longola ruise katina yo, faut longola tromperie katina yo. Sokozo sala makambo. Ya makambo uti na makanisi ya malamu pe na intention ya malamu sans ko viser loko moko te na sima makambo linko sala ezane bela batu bakosala ka likambo kanisi azali ko sala malamu nzoka nda azali na makanisi mabe na sima eloko azali ko sala ezali ko apparaître loko ezali malamu liboso na Nzambe na bongo komona loboko na Nzambe te bitela Yesu Masia maboko makasi Nzamba pambola nalobi bitela Yesu Masia maboko makasi Nzambe na lola pambola yo. Kolotika na yembela yo, amen. Kolotika na kumisa yo, tikanga ina chanjola yo, amen. Alléluia. Tikanga ina yembela yo, tikanga ina kumisa yo, tikanga ina chanjola yo, amen. La véritable adoration est basée sur un cœur pur et des actions droites. Amen. Mais action na yo, o tema na yo soke za mbindo. Lo sambo wana peko yemba wana e okende paite. Pe misala na yo ya misala nyamu nyamu e okende paite. Tikanzamba pambola mwana na Nzambe moko. Mabenzamba pambola mwana na Nzambe moko. Matthieu chapitre 5 verset 8 et lobina biso. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car
ils verront Dieu. Sengona ba oyo bazali mitema peto. Pe ba komona nani? Bozali awa? Est-ce que bozali awa? Bato mitema peto ba komona nani? Et sengona bato bazali mitema peto po ete ba komona ensemble. La régie, donnez-nous le texte. Jacques chapitre 4, et verset 8 à 10. La sœur Asungabiso, ma sœur, Jacques chapitre 4. C'est projeté rapidement. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Amen. Nettoyez vos mains, pécheurs. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Bato bodana makanisi abiente. Po peto la mitema na bino. Makanisi na bino ezali ko bulungana tout moment. Po peto la yango po ete nzamba pusa na pembeni na bino. Nzamba alobi te ka kotika la musika alobi boya pembeni na ngai yawe na koya pembeni na bino. Avancez ma sœur. Sentez votre misère. Soyez dans le deuil et dans les larmes. Que votre rire se change en deuil. Et votre joie en tristesse. Humiliez-vous devant le Seigneur. Et il vous élèvera. Le verset suivant. Il y a quelque chose qu'on devrait prendre là-dessus. Ne parlez point mal le mal. Excusez. Ne parlez pas mal les uns des autres. Frère est celui qui parle mal d'un frère ou qui juge son frère. Parle mal de la loi et juge la loi. Or, si tu juges la loi, tu n'es pas observateur de la loi, mais tu es un juge. Tu es un juge. Bien. Ne parlez pas les mal les uns les autres. Bamusu soa asambelaka. Yekuta ko lobate. Soka kitiselo ka misu. Atalio likola kitio na se. Yomoko siko zali lobi ke nyonso asa lobi déjà. Alobi te na atalio kaka. Misu na ye déjà zola kisaki acholiyo. Mais soka ye fe ya yo zo chola rabat. Toloba meni ya bien. Koloba mabete. Ikolo ya ndeko na yo ya mwasi pe ndeko na mobali. Kozala pe na makanisi ya mabete. Soko linyo poussa na liboso na nzambe. Na église te mais liboso na nzambe. Po église bandoki pe bayaka. Toloba meni ya bien. Église bandoki bayaka. Baye pe bayembi. Ba mususu pe ba pasteur mais sorcier. Ba mususu pe protocole sorcier. Mususu tin intercession na mituna nabi ndoki intercession e bani nengeni. Ya nzambe toloba meni ya bien. Asala ka nengeni ni po aumela kana kati na intercession. Partout. Mengana zo te ayo oezali Yesu Masia. Oya liboso na nzambe, même na ndaku na yo kozala liboso na nzambe. Même na église kozala liboso na nzambe. Même na nzela bisiko ozali kotambola kozala liboso na nzambe. Okozala na yo na église mozali liboso na nzambe te. Toloba amen na bien. Moto na moto. Atala kalolenga ozali kotambwisa bomoi na ye. Ya nzambe toloba amen ya bien. Yo za muto chola kabatu. Oza mutoyo otala kabaninga na misu ya mabe. Bible za koloba na biso na Proverbe 15 verset 1er lobi, un langage doux apaise la colère, mais une parole dure excite la fureur. Eyano ya kimia ekimisaka kanda kasi maloba oyo
ezokisaka ebakisaka kanda toloba meni ya bien. Yo tango bosololaka na papa na ndako tango papa alobaka na yo opesaka ye eyano ya kimia po ete kanda esila to yo po bakiselaka ye maloba oyo ezokisaka po moto epela kaka ebebebe banango bamosusu makambo ebebela bango po bazanga kopesa réponse ya malamu réponse ya kimia ya pese kanda nyonso wana problème na mutu ekokute lo kote ko s'excuser to komi kitisa po soko mi kitisi moto ekufi soki yo po lobi olingola kisanini yo yebi soki nga na zanani batebele baloba soki na zanani en réalité bazaka eloko te po eza complexe mutu azaka nani alobaka te atikaka osala na bajo kosala tango moko bokomo bien pardon na yebaki te mutu amakasi amilakisaka te toloba amena bien ngana mona mutu moko munene azogangela mutu amukabi na kobeta yo na koboma mutu wana kimia menace tango bitumbe bandaki oya muka toki ya bambie na se ya nzambe toloba amena bien toloba amena eleki wana moninga alobi na yeka pardon yo talika lolenge yo zali yaya mokili balukaka babola lelo lobi bakokoma bazwi bo bazali kolo lobi bakokoma na si po nzambe ne muta tombolaka nzambe ne muta kitisaka tala lolenge na yo zali kotambwisa bomoi na yo soko zali kosepelisa nzambe nzamba kosepelisa yo soko zali kochola nzambe nzamba kochola yo très bien boko chola ya nzambe ndeko za milelo epai na yo po kolela oleli yo na nani betela Yesu masiya maboko makasi bata mokili balobaka bongo oleli yo okolela yo na nani ne sikolela ngonga yango ya yo kobongola motema betela Yesu masiya maboko makasi na betela Yesu masiya maboko makasi po frère oyo akoloba oh pasteur azoloba lokola bata mokili okolela oleli yo na nani bongo ngai navandaka na lola si Bible elobi la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas toloba amena bien soko ozotambwisa vie na yo bien ndoko mona loboko na nzambe. Troisième condition etikali moko pona to silisa elobi na biso moto yo qui ne livre pas son âme au mensonge. Moto azaka moto abiloba loba te moto alokuta te yende moto akopusa na liboso na nzambe. Lisumu ya monoko yo ebomisa bato ebele. Alléluia. Eza lisumu biso nyonso nde tozali awa tosumuka na lisumu ya monoko. Lisumu ya ndemo. Moto nyonso kobanda na ngai moko na tebia. Pona monoko mutu tu azali awa. Soki azali yo tombo lobo toyebake yo monoko na yo esumuka te. Monoko yo ezali eloko ezali kokimisa biso na présence na nzambe. Etela Yesu masiya maboko makasi nzamba pambola yo. Ne pas s'adonner à la tromperie, que ce soit envers soi-même ou envers les autres ou envers Dieu. Mutu amipesa kana makamba lokuta te eza na batu mususu ba mikosa ka bango moko mutu azoko mi fente ye moko yo nano mona mutu ta azoko mikosa ye moko pena azoko mikosa amikosi o ngai naza mutu munene naza na bambongo ebele mais aza na ngote ata balobi la foi est une ferme assurance mais mi kitisa wana bomba na motema po nzamba sunga yo yo kozala te kozana eloko to milakisa ke yo ozana eloko tango ekoyindela yo balobi lakisa yo ngana bandolo bananga pamba toloba amen ya bien toloba amen eleki wana 1 Pierre chapitre 2 verset na yango première dali koloba rejetant donc toute malice ongola makambo nyonso ya mabe. Exode 20 verset 16 elobi na biso tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Yana batebele bakenda ku pesa ba témoignage à mabe ba mususu contre pasteur na yebi pasteur bien na yebi ndingaza alobi lobi makambo ti akosi mususu akoseli mama abatu
Mosusu akoseli mwana bato asalelo te. Oh mwana wana alongola kisemi. Ah yo zalaki a pesi explication. Yo pondimi lokola za makambo solo. Nzokanda azali kokosa. Mutu abongo okomona nzambe te. Liboso na nzambe kopusa na te. Tobeteli Yesu maboko makasi. Lévitique 19 verset 11, la régie donnez-nous le texte. Lévitique 19 verset 11. La Bible dit, vous n'userez ni de mensonges, ni de tromperies les uns envers les autres. Okoyiba te. Balobi nini? Bozali awa? Est-ce que bozali awa? Tika nzamba pambola yo. Nabi tika na masolo ya ba démon, tika na masolo. Ah tozolo ba makambo ko bongisa vina. Watu mususu balinga ko soke église, pandi make église, église, fo batanga ba makambo bandoki. To ane bela makambo ko loba pona Yesu Masia. Moto alinga ka bisote, tozana makambo bela ko lobela yete. Po moto alingi yo to ko banda ko loba nyonso pona ye pona. Biso tozolo bela oya longa. Toloba mena bien. Okoyiba te, soko lobi ke yo bate akaka l'esprit au mari de nuit, femme de nuit. Sorcellerie, envoûtement. Soko yibaka, envoûtement ko kangama yo. Mais soko yebi ke nzamba lobi okoyiba te, poto sibiloko abato simba te. Toboko na nzambe ko ya likolo na. Toloba mena bien. Okoloba lokuta te. Moto moko te akosa moninga na ye. Babi moto moko akosa moninga na ye. Bozali awa. Moto te akosa moninga na ye. Koyana makambo lokuta te. Koyiba pe moninga te. Na bongo loboko na nzambe koya likolo na ye. Na bongo kopusa na liboso na nzambe pa koyamba yo. Mais soki maboko na yo eza na biloko moyibi. Ozali moto alokuta. Molinga mina ngai ata ozobondela ogene loboko na nzambe kozala musika na yo. Melobiko na nzambe soko ndimeli Yesu lokola nkolo pe mobikisi apesi yo yango. Me biloko mosusu ozali koluka pone komela yo kaka soko kabwani na makambo nzambe azali koboya. Toloba mene likiwana. Proverbe chapitre 14 verset 5. La régie donnez-nous les textes. Un témoin fidèle ne ment pas, mais un faux témoin dit des mensonges. Motatoli ya sembo akosaka te. Kasi motatoli ya mabe alobaka lokuta. Essayez là yo tatola makambo lokuta contre mutu. Un faux témoin. Ata batu bakanisi lokolo lobi ya solo me yeba okangami na maloba na nzambe. Bible lobi esengolini na moto o gagner nyonso mokili bongo obungisa bomo na yo. Est-ce que nazoloba na mutu moko? Nabi est-ce que nazoloba na mutu moko? Tobeteli nzambe maboko makasi nzamba pambola yo. Itela Yesu maboko makasi nzamba pambola yo rapidement to silisa. 1 Pierre chapitre 3 le verset 10, la régie donnez-nous les textes. Muto alingi kobika 1 Pierre chapitre 3 verset 10. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles trompeuses. Muto alingi kobika bomo inaye ya bien. Bomo imolai aumela solo natanga kana lingala solo moto nyonso yo azali na posa ya kolinga bomoi mpe kobika mikolo ya esengo esengeli kobatela lolemo na ye mosika na mabe balobi esengeli kobatela nini kobatela lolemo na nini tobeteli Yesu maboko makasi ana moni ke batu bazali awa mpe
bibebu na ye mosika na maloba ya lokuta. Ya Nzambe toloba mena bien. Maloba lokuta kocha bibebu na yo na makambo lokuta te. Soko lingi obika mikolo yesengo na sena moy. Sikilende ya mwana. Alléluia bana na Nzambe. Alléluia libota na Nzambe. Pona nini simana yoko vivre mikolo yesengo na sena moya. Vie suki na sena moyi te. Vi mususu ezali koya. Apocalypse 20 azali koloba na biso alobi ete na moni mwanjelu na Nzamba ye asimbi chaîne na maboko. Tango ye akangi dragon le serpent ancien Satan et le diable. Azui abwaki na kati na chaîne pendant 1000 ans. Alobi tango akangi na 1000 ans wana po ete ayeba na kozwa makoki ya kosedire ba santu te pe ba nation lisusu te. Bible ezali koloba ete na sima na yango ndeba wei oyo nyonso bakufa a cause ya évangile, a cause ya sango malamu ba martyr, ba sekui pe ba yebi na ko régner 1000 ans na Yesu Masia. La Bible ezali koloba na biso esengo na ba oyo bazali ko bakozwa part na première résurrection. Po ete bozali batoyo bozali ko konza elongo na Masia Yesu. Yango nde ezali mutu ya pona biso. Toloba amen eleki wana. Tobiki esengo na sena moyi na mokile ezali koya yango nde esengo pe pona bomoyi na biso. Parce que nous ne pouvons pas vivre seulement kaka pona biloko ya sena moyi awa. Kaka pona bisengo oyo. Ndengo toya kanda kuna Nzambe po ete mukolo wana tozala elongo esika moko na Masia Yesu. Lobelanga amen ya bien. Ata osombi bandako. Atozi bambongo ya lolenge nini. Mais soki ozi bomo ya sekote ozali moto na pasi po ozali moto na mawa. Mena yebi ke yo kolinga bon te yo lingi na yo ka makambo ya lelo lelo. Lelo yo kokisa 100 ans te. Lobelanga amen na bien. Kokisa 120 ans lokola Moïse ndamba za lokumu. Mais bikaka bomo ina yo na koyeba ke te nazali ko bongisa lobi na ngai. Ya Nzambe toloba amen na bien. Balobi ke sima na yango tango bafongoli après 1000 ans bafongoli Satan. Ya ye kozwa armée na ye asangisi ne bango sur les 4 coins. Apocalypse lobi na biso pona basala etumba contre basantu balandela bango. Mais balobi ete moto uti likolo eye zikisi bango. Pe balobi bakangi Satana babwaki na kati na moto na ba faux prophète. Abwaki bango na moto. Toloba mena bien. Mukana musanto lobi bongo ya so. Tala nazoko sayota Apocalypse tangi pene lobi na ba faux prophète. Bonenge batu bayaka boy balingaka batu bayebisa bango makambo. Ba bikola bango. Mais il obezali ko bikola yo po bongo la yo ezali maloba na Nzambe. Ezali maloba ya bomo. Lobelanga amen ya bien. Tango bandeko bazali ko yemba bango nyonso biso nyonso tozalaki ba sacrificateur. Tango na telemi nazali koloba na yo en qualité ya prophète. Pour la parole de Dieu, c'est la prophétie par excellence. Nali ko prophétiser pour na vie na yo. Lobelanga amen elekiwa na Nzamba pambola yo. Ba lobi a faux prophète ba bwaki bango na moto. Nda lobi atala boye cheval blanc et outiezo kita. Modo avandaki likolo cheval blanc. Nde balobi likolo ekimi, mabele ekimi na présence na ye. Les cieux et la terre s'enfuirent devant sa présence. Le roi des rois. Pe balobi likolo mabelo yo ekimi mokeli. Likolo pe ekimi. Tolo ba mena bien. Alobi suka na ngone na moni ba wei ba sekui. Les morts ont ressuscité. Les grands et les petits, et se tenant devant l'agneau, devant celui qui était assis sur le trône. Pe balobi na biso, des livres furent ouverts. Yanzambe tolo ba mena bien. Babuko fongwami. Parmi babuko fongwami babi, un livre de vie pe fongwamaki. Nini ezalaki na babuku wana misala oyo salaka. Omoni bisiko kotaka.
makambo yo salaka chaque jour bakomaka ya un livre na livre mususu eza livre ya bomoi batu bakobika kaka ba oyo bakombo na bango ezali na buku na bomoi. Nakanisa kikoloba na bien nazo ndire azokanisa lokolo Gaspard kaka soki kombo na yo ezali na buku na bomoi. Verset 12. Et j'ai vu les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie, et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui était écrit dans ces livres. Kokosa na te kozo sala misala mbindo bongo ele kapamba livre ezali tolo ba mena bien tambwisa bomoi na yo ukola mwana na Nzambe poza na Yesu elongo notre lutte bana na Nzambe pona kozala na félicité éternelle. Pour si ce n'était pas pour la félicité éternelle, moi je ne pense pas que je pourrais prendre le micro et puis prêcher ou bien servir le Seigneur. Je le sers pour la vie éternelle. Je le sers pour la félicité éternelle. Et ensemble, tout le monde bien. Mais ce que mangeons et buvons, car demain nous mourrons. On pouvait aussi faire comme tout le monde. Mais lorsque le Saint-Esprit, le Seigneur Jésus-Christ nous a convaincus que c'est pourquoi nous le servons. Acclamons pour les rois des rois. Acclamons pour les tout-puissants. Quiconque ne fit pas trouver écrit dans les livres de vie, fit jeter dans les temps des faits. Déjà nzamba boa kiyo déjà na moto. Ato zo bikao izaika mikolo. Oyo mona kudu batute balo yo mandat eza 5 ans. Amona ngolo ko ezebele et comme 5 ans oh renouvelable et comme 10 ans oh 10 ans muke to bakisa musus ato bakisi 30 50 et ko sila. Yo po ato sali ndenge nini nanu na te mokolo ezali okotika mokili. So tiki mokilio nde makamnyo so banaiku sala mokolo ezali buku ekofungwama buku ya makamu na yo na buku ya bomoi batala oyo salaki est-ce que kombo na yo ekomami osalela ka Nzambe na la grâce na bosembo osambela ka Nzambe na bosembo ozoko banga Nzambe ya solo tozo sala ba vanti tolo ba meni ya bien. J'ai vu la nouvelle Jérusalem, le Seigneur Jésus-Christ qui descendait du ciel. Bible le tabernacle de Dieu est au milieu de son peuple. Et Dieu habitera parmi son peuple. Et si Yesu akovanda na peuple na ye, batu bakozwa sekuna ka batu ba petoli bilamba na bango. Est-ce que ayo lambo zali ko petola? Tolo ba mene likiwa. Na moni on dirait na bungisi auditoire to beteli somasia maboko makasi na sisika matea pour façon matea ekendeli yao. Na moni maman o asiliki. Tolo ba mene ya bien. Tolo ba mene likiwa. Nde lobi boye. Zana sisi la yo. Yoka batu bakokota bokonzi na Nzambe te. Bato bakomona Yesu Masia te ato pesa kama bunza. Ato someli pasteur micro. Ato prophétisaka. Mais soki okutani na biloko yoko mona Nzambe te. Betela Yesu maboko Nzamba pambola. Abi betela Yesu Nzamba pambola. Bible lobi na mboka Yesu akeko bungisa. Kune loko mabe kokota te. On y apportera la gloire et l'honneur des nations. Il n'entrera chez elle rien d'essuyé. Namboka Jérusalem yasika. Eloko mbinde kokota te. Ni personne qui se livre à l'abomination, ni au mensonge.
yo mona ka lokuta loko lelo ka maseki muto akosaka okovanda esika moko na Yesu Masia te. Il n'entrera que ceux qui sont écrits dans les livres de vie de l'agneau. Babi dehors les chiens, les enchanteurs. Frère, Apocalypse 22, le verset 15. Apocalypse 22, le verset 15. Dehors les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres et quiconque aime pratique les mensonges. Lokuta. Écoutez comme mayo na lifelo. Écoutez le komabe. Kasi bambwa bato ya magie bandumba babomi basambeli bikeko mpe bato nyonso oyo balingaka mpe basalaka lokuta bakozala na libanda ya engumba. Bino bokota kuna te. Bato nyonso makambo batangia ozali moto na bondumba, moto na magie, moto na kosambela ka bansamba bikeko. Yo sambela ka liboso na yo che loko ozali kotali sete nzambe na yo photo bapesa yo komona yawe te. Musika ngope kuna tango mosusu ibanda na kati na lifelo moto ya libela na libela ekotumba yo. Toloba mena bien. Pona kosuki sabalobi ne pas jurer pour tromper. Vivre vie honnêteté et la véracité. Faudra mutumoko véridique na maloba na yo na makamunyo sozali kosala. Ya Nzambe toloba meni ya bien. Toloba meni lekiwana. Dans les paroles et les engagements. Maloba na yo zi, maloba na yo faut ezala droit, ozala honnête na maloba na yo. Ozala droit na misala na yo. Kozala mutu moko ya mabaluka ntango te. Betela Yesu Masia maboko makasi. Moto lobi na ye likambo a changer. Muta bongo Zamba ko sepela na yo te. Alléluia. Psaume 15 verset 1er dit na 5 elobi na biso moto alobaka bosembo abaluka kate a changer ka ba vection te. Soko so moni mota solo la kiboy alobaki olika mwana to salaki na moto kingani mwa minute leki a changer moto alobaki abimisi moto mosusu muta lukuta to beteli Yesu maboko makasi pe adali ko jire liboso na Nzambe adali ko jire liboso na Nzambe. Dieu est redoutable, Dieu est fort et puissant et sengeli toye bana ko tenir Nzambe na crainte pe na respect tika Nzambe na lola apambola maloba na yo. Acclame les rois des rois. Wana bayembi bazali komata pona kosunga biso. Kosunga biso na loyembo. Frère Michel azali komata rapidement. Telemesike vandio. Telemesike vandio. Ovandi petango molai. Tobeteli Nzambe maboko makasi. Il est 11h30. Tobeteli Nzambe tozali ko kima na sima ya ngonga. Rapidement. Il y a la concentrée, tout semble là. Kufa
Yebisa yawe ayokela yo mawa. Na makambo nyonso totangi esika soko kutana kina likambo moko yebisa Nzambe mawa na ezali likolo na yo tosambeli na kombo na Yesu. Nzambe ayokela yo mawa soko ozalaki moto na lokuta soko ozalaki moto na makanisi ya mabe senga mawa na Nzambe likolo na yo. Azali Nzambe na ngolu azali Nzambe na mawa pe na bolingo na ye. Alimbisa yo. Est-ce que quelqu'un est en train de prier? Est-ce que moto moko azo sambela senga Nzambe ayokela yo mawa tata alimbisa yo ozalaka na mangala mabe Nzambe alimbisa yo mawa na Nzambe likolo na vi na yo mawa na Nzambe likolo na bomoi na yo dans le nom de Jésus. Tombola maboko na yo likolo. Yebisa Nzambe a délivré yo. Bible zoloba. Les chameaux sont faits pour la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Yebisa Nzambe akangola yo de toutes ces choses. Na kombo na Yesu Masia, invoquons la délivrance de Dieu. Bundela bundele sikevandi yo. Nzambe akangola yo yo moko kokoko côté. Nzambe sembola loboko na yo likolo na yo. Ta main triomphante, ta droite triomphante, et va nous délivrer. Zamba bimisa na maboko mambuna, Zamba délivrer na nguya ya famille, Zamba délivrer na réclamation nyonso ezali ko imposer bomo ya mabeka tina yo. Zamba délivrer dans le nom de Jésus. Implorons la délivrance de Dieu sur ta vie au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Père, étends ta main, délivre ton peuple. Étends ta main, délivre ton église, délivre ton serviteur, Seigneur, de toutes ces choses dans le nom de Jésus. Étends ta main, Papa Yahweh, car ces choses, Seigneur, nous dépassent, notre Père, notre Dieu. Nous t'invoquons, toi, les tout-puissants. Nous t'invoquons, toi, les dieux capables. Nous t'invoquons, toi, les Shaddai. Étends ta main, délivre-nous, Seigneur, de toutes ces choses dans le nom de Jésus. Étends ta main, Papa, étends ta main. Kangola Libotanayo. Kangola peuple na yo, dans le nom de Jésus, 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 dans le nom de Jésus. Ozobeta maboko, ozobenga na molimo na maladi, esprit de mort na vie na yo na suka mbula oyo, maladi ekota na ndaku na yo te, liwe ekota na famille na bino te, beta maboko liwe kende musika na kombo na Yesu. Oui, accident kende, liwa kende musika na yo dans le nom de Jésus. Musika ya famille na yo dans le nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Esprit ya liwa, esprit ya maladie, maladie incurable, maladie ya koloka, maladie ya kobwakela etika bomo ina yo. Et dégagez kende dans le nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo molimo na liwa na zobenga na yo. Yo molimo na liwa kanga bisaka na yo kende bisika bikauka au nom puissant de Jésus. Molimo na liwa ukokota na ndaku na bisote, ukokota na famille na ngai te, ukokota na bomoi na ngai te, ukozwa mutu te. Esprit de mort, l'ange de la mort, nazobenga na yo à cette fin d'année, nazali kobenga na yo esprit ya maladie, esprit incident, esprit accident. Allez-vous-en, plantez bagages, dégage et libère ma famille. Dans le nom de Jésus, au nom suprême de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Iwe kende musika na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Iwe kende musika, na bomo inabiso.
C'est là dans les noms puissants de Jésus. C'est là dans les noms puissants de Jésus. Ozo sambela bien. Et que ne musika na yo na kombo na Yesu. Beta maboko. Ba monsusu ezande likambo ya bozwi. Nguya moko ezali ko empêcher yo osimba mbongo opambwama. Ozo beta maboko. Molimo na pasi, molimo na pauvreté, molimo na manque na sukambula oyo. Bobole tika bomo ina yo pesa ngo mitinde kende na kombo na Yesu masi au nom de Jésus. Esprit nyonso ezali ko empêcher ngai ko pambwama. Ebima etike église na kombo na Yesu. Uya ya bobola, uya ya misère, uya ya pauvreté. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bobole kende na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Esprit ya bobola na pesu ya mitindo. Esprit ya échec. Esprit ya perte. Esprit ya sécheresse. Au nom de Jésus. Démon ya manque à progrès. Na kombo na Yesu Masia. Allez-vous-en. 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 Au nom de Jésus. Allez-vous-en. Au nom de Jésus. Ozobonde la bien. Kanga bisake tika vina yo. Uyanyon se tobola maboko na yo. Uyanyon se pekisaka yo pambwa maekende. Na kombo na Yesu. Olimo la perte kende au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ozobebisa. Misala nyonso kindoki. Na vi na yo. Na libota. Pe na misala na yo. Uyanyon se kindoki bebisama. Na kombo na Yesu beta maboko nyonso ya envoûtement nyonso enchantement baby sama au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus nguyana kindoki nguyana magie nguyana occultisme il est écrit la divination l'enchantement ne peut rien sur Israël au nom de Jésus nguyana nyonso na bondoke baby sama bokonzi na magie baby sama ezala na bana na ngai ezala na vie na ngai ezala na mwasi na ngai ezala na misala na bandeko na ngai ezala na bana bandeko na ngai misala nyonso kindoki ebebisama uyana kindoki kosala te na famille na ngai okonzi na magie kosala te na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus. La Bible déclare qu'il s'est apparu afin de détruire les œuvres des ténèbres. Dans le nom de Jésus, toute œuvre des ténèbres dans ma vie, dans ma famille, je les détruis dans le nom de Jésus. Et Bebisama, et Salemate, et Kokisamate, au nom de Jésus. Fongola maboko na yo. Fongola maboko na yo. Yebisanzamba pambola yo. Apambola yo na santé malamu na sukambula yo. Apambola yo na mbongo. Apambola yo na oyo basombaka na mbongo na oyo basombaka na mbongo te. To sambeli na kombo na Yesu. La bénédiction de l'Éternel qui dépasse toutes mes îles. Ipamboli na Nzambe kitalikolo na peuple na yo. Yahweh nazali kosenga lipamboli na yo dans la vie de ce peuple Seigneur. Maboko batomboli likolo Nzambe la kisiete na sena moyo mosungi azalite. Sunga richement, sunga financièrement, sunga peuple oyo Seigneur Dieu tout-puissant. Libotana yo sungama. Libotana yo sungama, libotana yo pambolama. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Bénis ton peuple avec la bénédiction de l'Éternel 28. Ordonne à la bénédiction, Seigneur, de suivre ton peuple dans le nom de Jésus. À cette fin d'année, que ce peuple soit béni, que ce peuple soit enrichi dans le nom de Jésus. Banso, tubundiri, na kombo na Yesu, netolobi. Amen. Fan de sike swamiyo. Pa Michelan zaliko sungabiso. Kalinga wani simbo offrande na yo pour l'église. Tout comme un moment bien. Kobonse l'ensemble. Offrande na yo bongisaki. Zambia ni sungila moyo. Ye mukalinga wani. Simbo offrande na yo bien. La loi du donner et du recevoir. Achie montante simbo